témoin yali kambonayo papa le lor le 12 février 2024 tokolobanini nyonso yo yebi kasi yo singi biso to singi pai na yo poto zoa oyo tozana mposa biso na poto ndenge oyiko kango papa pasi evandeli na biso pasi baninga mingi bakoti na bandako maladi bakokoya susu ndako nzambe te na poto mikanda pasi misala pasi papa toloba nini yolobi na esengo mpe na pasi bosenga epai na ngai yo nde ozali mozalisi ya manso papa kanisa bana na yo kanisa korale na yo ndenge olingaka le 10 février 1985 na Vilvorne Belgique okorale oyo ebotama papa nkunu tosalaka libondeli na kati na chambre na yo mpo na korale oyo tumipesi epai na yo tumipesi na biso mbeke epai na yo tikati obongisila biso ndenge kaka eza bolingo na yo biso batemoin na europe na likambo na yo tokozwaka likambo moko kaka parmi makambo ebele osalelaki biso papa nkulutu mbala mosusu oye na france oleki na banzela ya frontiere omoni
passi biso bana na yo tozali komona pona okoma esika yo zali moi eto kenela nzela principale ezali te ba douanier ba okanga biso ba kobenga na biso po tozaki na mikanda te il faut tokene ba nzela tozibenga nzela mayuya kasi likambwana esalaka yo passi lero ye na Paris olobi bana na ngai na muni ba nzela bokendeke me mikolo ekoya ba frontière nyonso tu na oti kobuka yango po banokende pamba pamba nzambi ame oyo ezali loba ya nzambe ekolekaka te yango wana lelo oyo tokaka shengen shengen tozelaki bambula bango bayokanaki na communauté européenne balongolaki ba frontière nyonso tu papa yo ezali nzambe ndo osalaka biso kontine kosalela biso kwa toza batemoin na yo tolingi opesa biso sagesse po temoin azala kaka na bosolo azala lokuta te yango wana papa tokosilisa meko tokosilisa na banzembo oyo papa yoka kolela na biso na banzembo oyo Kirimayo, solo mo sa kinyo.